Chefi ya dila dio muzulu. Bonjour tata ya moi na pe tata molimo santu to bandi programme na biso to kosenga na biso banso to zali na kati na salle ba o bazana portable ba kanga ba portable na bango ezali te to tchana vibreur kasi to kanga yango po to koti na kati ya ndaku ya Nzambe. Toliko banda programme na biso to kanga ba portable na biso biso banso makanisi na biso ezala na isika oyo toko senga na mama o papa o ya bongisami po na nzembo ya bato nyonso aleka po na kopesa biso nzembo silwanzambi o kansila muki mwana kya mesilwanza de si loin zambi, o kantila, moki mwana kiambe. Tela mese salu kiangunza zambi. Si loin zambi, o kantila, moki mwana kiambe. Tela mese salu kiangunza zambi. Tusadi la salu kianzambi mukieleka, mukieleka, mukieleka. Tusadi la salu kianzambi mukieleka. Eza ya vimba bangi tuwa buluka. Tusadi la salu kianzambi mukieleka, mukieleka. Mukieleka, tu sadi la salu kianzambi mukieleka. Enza ya vimba, mbangi tuwa vuluka. Vufu kiame, a, de, vufu kiame. Munzambi ya moyo, kemu wantu anzako. Ngatu koso vangwa kianza yai. Fufu kiame, munzambia moyo, kemu watu anzako. Ngatu koso vangwa kianza yai. Tusadila salu kianzambi mukieleka. Mukieleka, mukieleka, tu sadi la salu kianzambi mukieleka. Enza ya vimba, mbangi tuwa vuluka. Tu sadi la salu kianzambi mukieleka, mukieleka. Mukieleka, tu sadi la salu kianzambi mukieleka. Enza ya vimba, mbangi tuwa vuluka. Tu samba. Muzola kwa beno batatu banlongo. Tata kisolo kere lukero Charles Daniel Nzambi eto. Tata Dialungana Kangani Paul Salomon Fumu Yesu. Tata Dyangenda Nkuntima Mwanda Velela. Batatu Banlongo Mungenzambi eto Tata Simuniki Mbangu Kangani Mwanda Velela. Papa Ntete ya Lomba Ngeti Lomba Nlemvo. Kadi Kena Wafuana Kova Ndosi Aku. Mungindu Mvovo Papa. Iyi Ndulanga Mana Malembo Zula Kana Kwange Nzambi Ebeto Babotu Fukamene Vava Papa. Utulolo kelam pasuwa tambula sambu keto.
Janzole papa, merci, merci, merci. Kadinge unzambia zola. Utu kebele sabala kia mvimba. Tuvengi matuvengi. Yemambi, yemambote papa. Kanchi lumbu kia ki lumbu kia lumingu. Tuizi di kwange nzambi. Tuizi nata bizitu bieto. Tuizi nata mamu kwange nzambi eto. Hasivongeye watu silan lembo. Mumatuvengi mambi. Ye watu vana mvutu mamonso no matu didi musabala kia mvimba. Tuzi baka papa ngolo, zituna diate la musabala kituna badika mbazi. Ndido nzambi tu wiza wakala yetu kintuadi bafuru kiaki. Tata nkitulenda vova muloku la kiaki ngeetu mwenye kutuzadu tulabetu kibeni. Tutidila kakwa nge nzambi yetu koncholumu mpasi huwa tusadi sanga, mpasi zetu kunchantangu. Bika ngwa tuvelele sa papa, pasi vota vanga kaka mambote, toyambula mambi. E nzambi yetu. Tala muloku la kiaki. Ngeye sedi grasi kwa beto. Kantiba nkaka kababiki grasi ya iko. Kabasi kameneko papa. Basidi kuncha tulu. Bankaka bameni monika mubifuru biena bia mpasi muzi opito. Mumaboloko muzi nzo. Mubifuru bitu lembolo zaya papa. Kuncha maza kuncha matali ba mana kangwa. Ngeye nkangu di papa ngeye nsadisi wantete. Nge nzambi azi nzambi, sadisi wanswalu mtangu wa mpasi, kwa nge yetu dididi mpasi vwa watu sadisa mpasi zetu. Tulombele duvwa mumudibundu diaku, luvunza ya mvimba, konsofuli kivwa ngankumba nge tata simoni kimbangu kiangani. Luvuva mumule tuwa Kongo, nzambi yetu papa simoni kimbangu kiangani. Tala mama, stololo yizidi kwa yani, finda ike na kota ya inene. Nzambi yetu tukulombele papa Simon Kimbangu kiangani. Wakumvuata papa. Bika makena vaikisa. Matuka kwange nzambi. Nua wakala wawani. Ye yani. Ye betu babonso ni wafuru kiaki. Tua uwa. Tua sadila. Pasivodumbu kia ntuka. Tua vuruzwa. Sambu za kumfumu yelu vuvamu. Tulombele kwange nzambi yetu bizakala kwa betu banabaku. Kufika njira kwa bambangi. Bina munjira beti kuiza wafuru kiaki. Bi kwa vana transport papa kwa koncho muntu muntu patuka luaka twa kuyimbilira twa kusanisa na twa kusadila mtambi eto imomo tulombele kwa nge nzambi eto papa vondombele jambi ndoroki mana makondo lutukodikila mambo tepika bakala mvula mvuma ya fololo vana meso maku mundemba kwezola kwaku watu vani na mvutu mkumbwa se ye mwana itata mwanda vera tulomela nga maonso no amen. Na kombwa tata ya mwana pe tata molimo santu toko jwa ba bible na biso poto tanga nzembo toko jwa nzembo 127 psaume 127 toko jwa kaka verset moko oya liboso verset 1 toko jwa psaume 127 verset 1 Tata ya mwana pe tata molimo santu toleki na première tour a chant ndenge tokoye belaka kandi kona boku kodo wantani na do Ni la maria na maria
Sola mosi muna tua luzu, muma va.
likuka sola mosi muna twa nusu muma bata mamo mamunza tata musambu kya mungwila si kata tela mesa bendela basi nzaya yo ya vuvama tale pasi nzungu ovanza ziukele fumwame nzaya yo kuyenda nikuka sola mosi muna twalusu muma vata mamo mamunza tata musambu kya mungwila si Luvuva mu ngombele basi nzaya yo ya vuva ma bonso buna kwakelenza muna vanguru tukalu ya tikulu tata tata songele ndo kya kuse basi nzaya yo ya kalepi Tata musambu kya mungwila si Tata, tata Songele no kya kuse Pasi nzaya yo ya kalepi Tata musambu kya mungwila si Luvuva mu ngombele Basi nzaya yo ya vuvama Bonso buna kwa kelenza Muna vanguru Tukalu ya tikulu Tata, tata Songele ndo kya kuse Basi nzaya yo ya kalepi Tata musambu kya mungwila si Tata, tata, songele ndo kya kuse, basi nzaya yo ya kalepi, tata musambu kya mungwila si. Luvuva mu ndombele, basi nzaya yo ya vuvama, bonso buna kwa kelenza muna vanguru tukalu ya tikulu tata tata songele ndo kya kuse basi nzaya yo ya kalepi tata musambu kya mungwila si
Oh,
Lumumba. Yangwana to benga batumisa tu baya kole la biso na tina ya pasi wana. Toko benga na faki to bengi mama na biso mama merveille. Aleka na batata to bengi papa grec kuna na jeteki. Aleka na ba mama to bengi mama Louise Mboko aleka poete aya kolele la biso na tina ya pasi tozali na ngoka tina mokili biso banso to yebi bodi boni mokili eningani papa azali kosenga biso kaka mabonde li makasi mabonde li tango nyoso yangwana na tango yo to bengi ba ndeko na biso misatu baya kolele la biso na tina ya pasi. Papa Simon Kimba Nkangani, Papa Simon Kimba Nkangani. En cette heure-ci, Seigneur, tu nous as permis de nous lever, Papa, tu nous as renouvelé le souffle de vie. Tu nous as permis d'arriver jusqu'à cet instant-ci, à cet endroit précis, Papa. Nous te remercions. Beaucoup de gens n'ont pas eu cette occasion, Papa. Beaucoup de gens nous ont quittés durant cette nuit, durant cette semaine, Papa, durant ce mois, même durant l'année passée, Papa. Mais nous, pauvres pécheurs que nous sommes, tu nous as renouvelé le souffle de vie jusqu'à arriver à cet instant-ci. C'est pourquoi, Papa, nous prenons ce temps pour te remercier. Seigneur, si dans notre marche, Papa, durant la semaine qui vient de s'écouler, nous avons fait des choses qui sont contraires à ta volonté, je te demande de bien vouloir nous pardonner afin d'écouter cette prière. Seigneur, que puis-je te dire ? Papa, nous venons auprès de toi encore une fois pour prier. J'ai été appelée pour prier. Au nom des jeunes, Papa. Que puis-je te dire que tu ne saches pas, Seigneur ? Regarde combien tes enfants dans les quatre coins du monde sont dans des situations difficiles. Que ce soit dans la maladie, Papa. Beaucoup de jeunes souffrent de maladies dites incurables. Souffrent de maladies, Papa, n'ont pas assez de moyens pour payer leur traitement, Papa. D'autres même ne savent même pas qu'ils sont atteints de toutes sortes de pathologies. C'est pourquoi, Seigneur, toutes ces personnes qui se trouvent dans cette situation-là, je te demande de pouvoir aller auprès d'eux, de pouvoir leur redonner la santé, Papa, afin qu'ils puissent vivre dans de bonnes conditions. Seigneur, nous demandons également que tu puisses donner la santé à nos parents, Papa, à nos aînés qui prennent de l'âge, avec toutes les maladies que nous voyons, Papa, actuellement, que ce soit les diabètes, les cancers, les tensions, Papa, les AVC. Seigneur, nous nous remettons seulement entre tes mains, que tu puisses être avec nous, que tu puisses nous épargner de tout cela, nous ainsi que tout notre entourage, nos proches, Papa, toute la grande famille qui banguise, Papa, nous nous remettons entre tes mains. Seigneur, beaucoup de jeunes à l'heure actuelle se trouvent dans une situation où ils cherchent à avoir une situation stable, Papa, que ce soit la recherche d'emploi, la recherche d'alternance, Papa, que ce soit ceux qui se cherchent dans leurs études. Seigneur, tout cela, nous le remettons également entre tes mains. On nous dit souvent que nous sommes l'espoir de l'Église, Papa. C'est pourquoi, dans toutes nos recherches d'orientation, dans toutes nos recherches d'emploi, Seigneur, nous nous tournons vers toi, que tu puisses être avec nous, que tu puisses nous donner toutes les clés afin que nous puissions réellement nous faire appeler espoir de l'Église et espoir du monde, Papa. Seigneur, beaucoup de jeunes se trouvent également dans des situations où ils n'ont pas de papier, où ils ont des difficultés à renouveler leur titre de séjour. C'est pourquoi, Papa, tous ces enfants qui sont dans ce genre de situation, nous le remettons également entre tes mains, que tu puisses être avec eux, Papa, que les démarches, Papa, puissent se réaliser. Seigneur, nous nous remettons entre tes mains encore une fois. Tous tes enfants qui sont dans le chemin du mariage, tous ceux qui cherchent à se marier, Papa, nous le remettons également entre tes mains, que tu puisses être avec eux, ainsi que ceux qui cherchent à avoir un enfant, Papa. Tout cela, Papa, que tu puisses être avec eux et ne pas nous les oublier. Seigneur,
demande encore une fois de nous garder, de nous protéger, d'être avec tous tes enfants dans les quatre coins du monde, papa, qui sont dans des situations difficiles, des situations que nous ne connaissons pas. Seigneur, sois avec eux, ne les abandonne pas. Père, je te demande que tu puisses aussi être avec nous donner toujours l'envie, le courage, la motivation de venir faire ton travail, papa, de faire des sacrifices en ton nom, papa, car nous savons que nous allons avoir une récompense pour tout cela. Seigneur, donne-nous toujours cette motivation de venir faire le travail dans nos groupes respectifs, dans la paroisse, papa. Nous ne manquerons pas à te remercier. Je te demande d'être avec nous, de nous protéger, du début jusqu'à la fin de ce culte, papa, et durant tous les jours à venir, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et sous-moi, kwa mapendo kubwa umetuchunga muda ya posho mzima paka siku ya leo tunaomba kama samani papa kwanza kwetu watoto wetu wanamuke pia wanaume papa utusame kwa yote tulikio kutendea papa tumefika kipindi yenye tunaliaka juu ya magumu juu ya magonjwa ya dunia mzima baba takuonesha nini wenjo mwenye dunia uko naona na muna dunia natingizika papa uko natomba sio yote tukue nguvu na maombi kwa sababu adui mwovu aisha shimama papa juu ya kuzurumu batoto yako baba hatuna kikimbilio kingine wenjo Mungu wenjo kikimbilio yetu wenjo tatongoza papa angalia mtumishi wako papa Pastor Bakisi siku mingi papa nampa kazi kabambi mwili ya magonjwa tatumika na unamna gani papa tunaomba shindano yako ya uzima umpike mtumishi wako ashike maungu kimi pamwana wa ndugu mingi benye biko na magonjwa ya kila namuna papa shindano usime kutu kwako mingi hapa baba na yua matatizo ya kila mtoto wako moya batoto yetu biko banasoma benye biko banatumika benye bana makartasi benye bana makazi papa kuna tuambia tuenge Yerusalemu kama hakuna makazi papa kama hakuna makartasi baba tutaenga Yerusalemu na nini Mungu wetu njoo ile papa tuko tunalia kwako
kitumaini kwamba utatujibia. Tukaangalia kwa este baba. Angalia vile damu iko inavuja kila siku batoto yako kulia na kukimbia mbio. Papa, wetu njo Mungu mwenye utaleta kimya. Mungu wa mapendo. Tunaacha batumishi yako bote bote mikononi mwako. Tunaacha batoto yako benye biko na alama yako benye biko na volonte yako kutumikia. Papa, tosha matatizo yote ya dui karibu yetu baba. Mingi ya kuomba iko baba. Mawazo na akili na nikosa mungozi. Batoto yetu papa, uko naona dui satana kama hakutuweza shie bazazi, iko nazunguruka kwa watoto yetu papa. Tunabacha mikononi mwako. Adui satana hano torite kumwili ya batoto yetu papa. Niwe Mungu njo litupa nabu. Benye abana makazi baba, we njo Mungu. Benye biko banatafuta, we njo Mungu. Basi papa, yenye naomba mbaya unyurumie mungozi. Yenye naomba ya mzuri uandike kitabu yako takatifu. Yenye minasau baba utueneze kwa jina la baba. La mwana Mungu mtakatifu. Entonini kwenge tuisidi do wisa watu tonino. Entonini kwenge tuisidi do wisa watu tonino. Mbasei mwane mwana venda. Lumbu kia kele sisa filbo suil mudili ketu mungkunga. Tatanza muto msabito batu tsatu za kumufila kutuna mwana ku Yesu Kristu ni pasmala wawana menda betila. Fumwati Yesu Kristu ngebo wazola vulu za mutu watamle lufala nsoni wako mvanantiku mwosi mifi. Lumbu mwosi mbao watama kusevile kansu kwa futu lidi mwosi. Kadu wazola vanga kaka mala uiza ni esedi yako. Mwoma wansu mavanga mene mungkumu kabetu bambi. Tout homme dit aux aïe vengez le foot li akbit batto kalia kwa kimosko ku kalan ku mose balong. Mon foot ka kuzulu wa songa makale ya kwa balong ki bak. Yo ba fila ben mon za yambi ki tolo pa kan se min kuikis. Muanda villa sika kulum ko sika kale no kan sika lukun za ya. Mprovazen mo mon kana mo to mwina ngazo. Mulum ke kele si sa fil ta tanza mfu moti eskis ngai ta ta muanda villa. Tu zai dio voto ne ba vil va na mes men ka tu fanga malem lo zolanga. Tu fuisa ngi sa bien non soni tu fuisa ngi malakan kin. Tu foka mena vana malo mena pasfota mwana lemfo eni. Tu tone ni mbizet kadinza ya mvimba niku niku pasfote za zaya nge ike tunani. Utufisisa kadibetu zai waki mwana kaka. Muko makia mbizet bivuku bitu saki. Lufua bimbefu zimvita nsati ya mampiru mpila diaka. Betu katuwa netinu nukia kakako beni suamu nukitu. Lutu tane nika lutu kondolo wankaka nirakala kimpovela ketu valuenda. Lutu sunu samumvita zana yetu vavanza sima di luki yetu efumu kutadi masumu metu. Kadinge fumwete Yesu Kristu diwa fuila vananti pasfota bikwa bana banzama. Tulombe lulufuwa munza ya mvimu. Afrika, Europe, Amerika, Azia, Oseani. Ngeibu wavovo kafasala tadi vanantando atadi yan kudilembe kukula. Tumweni ndamza nkaka munza zakinu kaka muna wiske bantabankaka. Muna lufuwa muyambulu wabasodula kimpofila mkubadiatisi. Kadutumweni fomenga mabantu maikidikala zinga vanamesu makumukumu kia kisodula ntuhadisi. Diodi dene diampasi beni dia kia dimpe. Kadibu bafoti kutunuani sabeti yebetu tunafonda sana. Tululombe lulua tukatidila mwoma wonsu no paspo lufufa mluwisi mwenza ya mvimba. Mpaspo makande zindinga maguizana. Imo mtuzi yeko lukabendu banlongo mkumba se imuani muanda vila. Amen. Kutu zalina bana. Pona benediksyon. Tuzana pona kuyamba bana. Tubengi papa pasteur mfinda. Aleka liboso po asala musala wana.
Tobondela. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Papa simo kimba ngukianga ni nzambe. Tozongsilo matondi papa ndongo batosu na tangoyo. Tokumisi munene papa na oyo kosala biso mokolo na mokolo. Papa biso basali na yo ba papa pasteur totemi liboso. Poto ya babangelu na yo papa. Bana o papa bazali bangelu me biso papa totoni na masumu. Yango papa sokola biso liboso poto to ya babana oyo. Papa simo kimba ngukianga ni mikolo oyo ozo kobelela mingi. Bana ba pasteur bazo kosambela te. Bana ba diacre bazo kosambela te. Bana ba ndimba bazo kosambela te. Bana bana bazo kosambela te pona nini? Pamba te biso ba parents tolakisi bizaleli mabe yango bana ba lingo sambela te. Yango papa lokola bana biso tozo kuyamba bango lelo. Posa na yo papa zali, posa na biso lingo mabe zali papa. Bana o papa ba yo remplacer biso na place tozali. Pamba te to monde papa biso ba lelo ba na ba chorale na ba mouvement ba âge comment avancer tozangi ba remplacer papa on suppose que papa bano sto la fi bizale mala mon papa bango ne ba yo remplacer misala obis tozo ko sala ki mi to sing de lingomba na yo ki mi to sing ne ba famille na biso ki mi to sing sout na ndako na biso to la sa bizale mala mon ndako na so po bana oyo papa ba yo yingira yango ne li bonde na so to sing yo na tango yo na kombo ya tata ya mwana pe tata mori mo sans to sing na tango nyoso amen. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Ces commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans ta maison, quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras et quand tu te lèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, prenez garde de ne mépriser aucun des petits-enfants, car les anges au ciel regardent à tout temps la face de mon Père. C'est pourquoi notre Père qui est au ciel ne veut qu'aucun de ses petits ne se perde. Et celui qui acquérera l'un de ses petits-enfants me reçoit. On lui amena des petits-enfants afin qu'il leur imposât les mains et pria pour eux. Mais les disciples les repoussèrent, et Jésus dit, « Laissez les petits-enfants, ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui les ressemblent. » Et il leur imposa les mains. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier ses enfants au Seigneur, afin qu'il les bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie qu'ils éprouvent pour eux. Élevez-les dans la pratique des commandements du Seigneur. Maintenant, à l'attention des parents. Au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu de me dire que vous avez réalisé que ces enfants vous ont été donnés par lui. En conséquence, vous avez l'obligation permanente de le conduire à Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ afin qu'il ait la vie éternelle en lui. Élevez-les dans l'harmonie en étant pour eux des exemples par des actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les enseignements que vous avez reçus de Jésus-Christ. Acceptez-vous de les élever ainsi? Oui. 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 Par la puissance de Dieu le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous allez élever ces enfants selon la volonté du Seigneur et changer vos habitudes et votre comportement dans votre foyer, afin qu'il grandisse dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ. Acceptez-vous cela? Oui. Oui. Et Papa Zola, Johan Emmanuel Kembo, et maman Edouard Dos Santos Prisca. Erika, Juliane, je vous reçois dans l'Église de Jésus-Christ le Sauveur et le Bon Berger, au nom du Père
et du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel vous bénisse et qu'il vous garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur vous, qu'il vous accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers vous et qu'il vous donne la paix. Prions le Seigneur. Éternel Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce pour ce don béni et sacré que tu as accordé à ses parents. Aide-le afin qu'ils élèvent ses enfants dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale, afin que les petits enfants grandissent dans ta connaissance et qu'ils soient pour toujours les imitateurs et les disciples de Christ. Protège-les de tout mal. Garde-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les à Christ, ton Fils bien-aimé. Réserve dans ton céleste royaume une place pour chacun d'eux. Nous te demandons tout cela au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle des siècles. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Na kombwa tata ya mwana pe tata molimo santu tokosenga na papa pasteur Mfinda atikala po na ba offrande et tokosenga lisusu na ba mama selo na ba papa selo ba bongama po basala musala wana. Tata yamwa na pe tata muli mosantu papa simo kimba onkia ni nzambe tozungulu matondi pano ngobato na tangoyo to komisa ka toujours papa moné na na oyo ko sala bso moko na mokolo bolim se papa to dalika ka batu to ko sala ka ming papa ko se ko kunjina yote même na makambo ya pamba pamba papa to ko sumu kaka limbisa biso papa même na ko sala na kati awa papa makani se ke ke pa musu papa osumuki
limbisa biso papa ko ali bonde na biso yo moni batata selo na ba mama selo ba uto kutambula pore bana yo pona lokota mama meya oyo kasi papa mbongo uto banzela e belé pamba te yo ko linga mbongo masumute papa pambola yo po esala musala na yo papa en ce moment bana no e belé papa bana paso batia bazuite o batia na o belé batia te papa pambola biso prochainement biso to sala bana no belé papa bakanga mbi bandako bana no belé bakanga mbi papa si ndenge na ndenge papa misale zalite papa pesa misala poto tonga biso ni so pamba te yo le bagne so mikolo koya boroteka bilamba mais a na poto papa toroteka bilamba wapi ba moye papa pesa so ba moye ndenge musu papa poto tonga lingo mala yo papa o misale zalite papa pesa misala entre pas biso na biso papa même pas yo sala ka baloki ba to papa benga baninga papa ba ya ko sala pamba te mingi papa le lope komi baza ko luka ba to papa ko mema ba tute ton aposta papa biso na to sala poto tonga lingo mala yo yo na nkamba la soso ba site bele papa ya kotonga pesa misala papa pesa biso courage tia biso l'épreuve papa o tala soto kosala ndenge nini kimia no papa to sengi na ba bandimi na yo nyonso papa na ba mama selo basali misala na tata selo na ngai papa pater biso nyonso lingo mama papa pambola biso po to sala musala na yo papa yango nde sengi na supa na tango yo na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo sengi na tango nyonso amen. Tata ya mwana pe tata molimo santu to komi na tango oyo oyo kotokotanga texte na biso ya mokolo na lelo na ba oyo bayaki na retard to tangaki psaume 127 verset 1 to dwaki kaka nzela moko après tolekaki na mibeko na biso kasi na mokolo na lelo totangi mibeko na biso na Deutéronome 5 verset 1 tina 21 mokanda na biso tokotanga lelo tokotanga na Apocalypse ezali facile pona kotrouva ngo biso nyonso tokende tina suka livre na biso ya suka Apocalypse. Apocalypse 21, tokozwa kaka ba verset misato, verset 1 tina 3. Apocalypse eza mukanda na biso na suka tokokende na tokozwa na chapitre 21 tokozwa kaka ba verset misato, verset ya ebandeli ya mibale na ya misato. Na kanisi biso nyonso ba oto yaki na Bible se to komunisika wana etango lezali boye. Tout to bondela.
Na kombo tata ya mwana pe tata mulimo santu, tata nzambe kolo yesu papa simu kimba ukiangani nzambe mulimo santu, nzambe katina batu. Mama mwilu marikia wanga nzitani, mama mulobela tango nyoso. Papa tozongisi, merci. Merci pote bulingo no monisi katina biso. Nzambe nanganini na koloba. Papa na mokona lelo biso to yebakite. Même nga moko na telemi awa na yebakite ke mokolo oyo nga ende mutu na kolesa bana na yo oyo batondi bilembo ya ndenge na ndenge kasi yo ozali nzambe oyo nyonso kolekaka na se atango ezali programme na yo papa yo bongisaki yango ute bandela mokili na mokolo na lelo na mokolo oyo ya yenga ngai mwana na yo mama Zola Simpi moto na kotelema awa papa kotalelanga na mabe te soko talelanga na mabe pasi po ya kolatanga na ngonga oyo papa yaka latangai nzambe nanga oyo na kobimisa na monoko na ngai ute pai na yo papa o po ete biso to koyoka ngo na ngai na bandeko bafani na esika oyo to bomba to salela po ete yango nde lobiko na biso nzambe nanga na loba nini tosengi kimia na yo ne bandeli ya mateya oyo tina suka na kombwa tata ya mwana pe tata mulimo santu amen na kombwa tata ya mwana pe tata mulimo santu ndenge na uti koloba tobandaki na banzembo Dodwaki Pisom 127. Biso nyonso toyebi banzembo na biso oyo tokotanga na Pisom. Ezali banzembo bana ya Israel. Bayembaki yango le babimaki na bowumbu na mokili ya Egypte. Toyebi ete ba Pisom ezali 150. Biso nyonso toyebi oyo akomaki ba pisome ebele ezalaki David. David akomaki 73 pisome. Kola akomaki moko. Moïse akomaki moko. Etan akomaki moko. Asafa pe akomaki, ya akomaki 12. Kasi ba oyo nyonso etikalaki 50 pisomo wana biso nyonso toyebi ndenge papa Simon Kimbanga azo ko révéler biso ezali ke basi mutu bakomaki yango mpona tango wana batangaka basi te yango wana ba pisomo wana nyonso bapesaki yango na David kasi biso pisomo totangi lelo ezali pisomo ya Salomon. Salomon akomaki ba pisom mibale. Ya akomaki pisom 72 na pisom oyo biso toyembi lelo. Pisom 127. Ndenge toyoki ba koral na biso pe yembi bango pe na tango na kala le babimaki na bowumbu. Nzela nzela bazalaki kokende bazalaki koyemba. Ndenge moko lolenge moko na biso lelo. Tomoni avato banda matea na biso. Toyembi tozali na banzembo pona kokumisa tozali na banzembo pona mabondeli tozali na banzembo pona kolela biso banso toyebi mundi minyoso ya kimbangista yebi kasi lelo biso to telemeli na nzembo oyo papa na biso Salomon ayembaki papa na biso Salomon ayembi nini alobi soki nzambe abateli te ba oyo bazali kobatela na pamba soki nzambe abombi mokilite abombi vile te ba oyo bazali kokengela na pamba todjuka ka moko wana soki nzambe atongi te ba oyo bazali kotonga na pamba Lelo ngai na dui exemple ya lingomba na biso.
Lingomba na biso ebandaki na 1921. Biso nyon soto yebi. Histoire a lingomba na biso atabano tozo bota sika. Ba livre zali. Ba sali biso pe privilège ne papa Simo Kimbanga zo loba. Na yuti bazo ko tia makambu nyonso. Lingomba na biso na 21 le bandaki biso nyonso to yebi. Mika katano nini. Tozalaki nango ba Belge papa Simo Kimbanga zalaki nango. Ba Belge ba yaki na lokuta. Kasi. Lingomba oyo ya ye moko papa Simo Kimbanga. Ye moko atongi lingomba na ye. Lelo tozali komona to fete 100 ans. Ba tata ba mama. Na tango wana. Na 1959. L'ère ba pesa ki biso liberté ya kosambela. Pona bango ezalaki kaka ke. To pesa bango kaka. Moto mwindo. Babande ki kozwaye na valeur te. Moto mwindo. Asala ke loko te. Ekende mosika. To tika bango kaka basambela na bango. Bako suka na bango na nzela. Kasi lelo to fete 100 ans. Moto mwindo asali eloko 100 ans. Pona kolakisa nini? Soki yawe atongi na yete, tozali komona lingomba lelo. Soki yawe abateli na ye ekolote. Ba oba zoko kengela na pamba. Tomoni lingomba na biso lelo 100 ans. Ezali lingomba ya ye moko ya tongi. Ezali lingomba ye moko azali ko batela ba tata ba mama 100 ans beljandi makite alubito tika to tika to pesa bango liberté ba sambela na bango ba kolonga te kasi papa Simo Kimbanga yawe 100 ans to utuko fetango awa na 2021 tala esengo. Tala esengo na lingomba oyo ba tata ba mama tozalaka fier. Tozalaka fier na lingomba oyo. Tozalaka fier lo latini forme. Il faut kozalaka fier le bazo ko benga yo kimbangiste. Il faut tozalaka fier. Na mokanda na biso ya loliembo to leki. Lelo totangi mibeko na Deutéronome. Na duna Deutéronome pona nini biso banso to yebi ezali rappel ya mibeko o tata Moïse asalaka tango bana Israël babimaki na Égypte batangela rabango mibeko nzambe ya monaki etambuli na bango ezalaki malamu te babimaki na biloko na bango nyonso bazalaki nango na Egypte biso nyonso toyebi ba maji kindoki makambo nyonso bosoto nzambe amonaki telma ye aponaki libota na ye amonaki te tata Moïse zwa mibeko kene kotangela bango wana na Exode batangelaki bango kasi na mokolo na lelo toyo kotanga na Deutéronome pona nini ba rappeler biso mibeko pona nini ba tata ba mama ba sali biso rappel a mibeko wana na Deutéronome na tango na kala na kobana ko jwa kaka ba exemple mi balé po papa Simo Kimbanga lobi olobi ya kalolobi ya sika papa Simo Kimbanga pa lobi na place ya bana Israël otie kimbangiste. Kaka ye papa Simo Kimbanga lobi mukati mbila kwe na tongo apesi mayele na ba oyo ba koya na pokwa biso nde biso mto ye na pokwa yango na lelo batangeli biso basaleli biso rappel ndenge basalela ka bana Israël na tata Moïse pour la deuxième fois natina nini batata ba maman natina ete l'air ba oyo l'air papa Simo Kimbanga brûle. Lelo to yebi kombo papa Simo Kimbanga nzambe eh? Na le wana ba yeba kite
kasi biso lelo to yebi l'air papa simo kimbangu kiangani l'air bana ba bana Israel ba bimi na boumbo atindaki banongi zomi na mibale biso nyoso to yebi ba kendaki kotala mboke laka kasi bozongi na bango mibale kaka to yebike bazalaki na confiance atata Nzambe mibale wana ata ba mona ki makamu o ba mona ki ba moni batu ambinga balobi kete biso tozali mikie mayoyo tokoki kobunda na bango te kasi mibale wana to yebi Josué na Caleb bango bazalaki na confiance atata Nzambe bango bayaki kopesa sango ndenge bamonelaki kuna kasi zomi wana bayalaki na koyima yima biso banso toyebi bakotaki na mbokelaka te na tina ya koyima yima bakotaki na mbokelaka te tata Nzambela ya moni bana Israel bazali kokufa ne sobe ba misusu bazali kobotama tata Nzambe amoni ke Moïse atika lisusu na tango molayi te alobi Moïse pe rappele bango lisusu mibeko oyo apesaki bango na liboso rappele bango yango lisusu pour la deuxième fois natina nina batina ba oyo babotamaki bayokaka yango te mpo na tango wana biso nyonso toyebi baponaki kaka ba mibali oyo bakokaki na bitumba batangaki kaka mibali oyo bakokaki na bitumba baoyo ya mike na oyo babotamaki na nzela batangaki bango te bayebaki te yango na tata Nzambe alobi na Moïse Moïse tanga lisusu mibeko wana yango wana soki totali na Deutéronome bazokoloba na biso mibeko oyo bazokotangela biso lelo ezali mpona biso mpona batata na biso te ezali mpona biso tozali awa lelo na bomoi ndenge moko biso tozali awa na kati ya ndako ya Nzambe mibeko oyo bazokotangela biso lelo na Deutéronome ezali mpona biso tozali awa mpona batata na biso te ezali mpona biso tozali lelo na bomoi mibeko nyonso ndenge bakotangelaka biso batata bamaman ezali nyonso minene mobeko ya moke ezali te mobeko ya monene mpe ezali te kasi lelo ngai nakobetela sete kaka na mobeko ya misato troisième commandement tokotanga yango na livre ya Exode na ya Deutéronome pardon na 11e verset yango elobi nini kotanga kombo ya Nzambe na pamba te mpo ete Nzambe akopesaka etumbu na baoyo bakotangaka kombo na ye na pamba na bandeli kotanga kombo ya Nzambe na pamba te mpo ete Nzambe akopesaka etumbu na baoyo bakotangaka kombo ya Yahwe na pamba lelo biso batangeli biso yango biso moto ozali awa tolobi nini tokotangaka kombo ya Nzambe na pamba te ozali kosala likambo na yo omoni yango mpenza ke eza nango ya bongo te kasi papa simokimba Yahwe bakombo nyonso est-ce que tokotangaka Nzambe na kombo na ya Nzambe na pamba te likambo na yo ta yo moko bongisi yango kasi loko ozoya kobimisa yango na miso ya bato papa alobaki papa alobaki est-ce que tokotangaka kombo ya Yahwe na pamba te bamama batata ndenge tofandi awa lelo barappele biso mibeko tokotangaka kombo ya Nzambe na pamba te mpo ete ye alobi akopesaka etumbu na oyo akotangaka kombo na ye na pamba tomikanisa torepondre te mpo eza mateya tomikanisa biso moko na kati ya motema bitumbu boni tokozwaka ntango tokotangaka kombo ya Yahwe na pamba bitumbu boni tokozwaka
moto na moto ami pe sa réponse kati na moté manaye na mukanda ya Deutéronome to ko zo référence na Matthieu 7 verset 21 kuna pe lobi kaka ezalité ba oyo ba kotanga kai ba kolobaka Yahweh tango nyo sokolo kolo bango nde mutu bako bako mona bokonzi ya nzambe te kasi ba oyo bako salelaka volonté ya tata nanga na Matthieu 7 21 yango balobina biso na troisième commandement auto dui lelo kotanga kombo ya Yahweh na pamba te poete Yahweh akopesaka etumbu na oyo akotanga kombo na ye na pamba na mi, na mukana na biso ya mibeko toleki texte na biso ya jour lelo to Dieu ango na Apocalypse 21 verset 1 à 3 nanda ku ndenge papa na biso papa dia foi na kolobaka na biso na to sala devoir à domicile to ke kotanga kaka be na Apocalypse wana na verset 2 to ko dwa verset 1 tina 7 soki to ko dwa tango toko tanga ngo awa so toko dwa tango teto kene na devoir à domicile na biso toko tanga na Apocalypse 2 1 à 5 na mukanda na biso ya Apocalypse biso nyoso to yebi mukanda wana muto akomaki yango Jean muto akomaki yango biso nyoso to yebi Jean azalaki moyekoli ya nkolo Yesu Ye pe azalaki mo Yuda ndeko na ye mobali komo na ye azalaki Jacques kasi lelo Jean alobeli biso nini Jean alobeli biso nenge bokonzi ya nzambe ya monaki bokonzi ya nzambe kiti likolo efandi na se Jean monaki makambo wana wapi biso nyoso to yebi Jean azalaki moye koli akolo Yesu ye akufaki na bununu penza akolaki Jean akufaki na 100 ans na uti koyoka 100 ans wana le papa simoki mbango akomi na mbanza ngungu alobili kamboyo Jean akufaki na age ya 100 ans ba nyokolaki ye Ba koti sa kiye memi na tono ya mafuta mbila, Jean. Kasi nzambe asali sa kiye. Lelo Jean alobi na biso nini? Mokanda na oyoto tangi na Apocalypse. Jean de mutazali koloba na biso. Amoni bokonzi ya nzambe ekiti na se. L'air amonaki yango l'air azalaki na boloko na ila patamos ye amoni bokonzi ya nzambe ekiti na se kolo Yesu ayebisaka na bayekoli na ye ndenge tokotangaka ndenge tokolobaka prière ya notre père Kolo Yesu alobi na bayekoli na ye. Bobondelaka boye. Tata na biso likolo. Kombo na yo ekumisaka. Ekumisama. Tika bokonzi na yo. Ekita awa na se. Lokola ndenge kozalaka na likolo. Biso nyoso to yebi. Tokolobaka notre père tango nyoso. Soki to Dieu ango toko Dieu ango na Matthieu 6 bolimbi si ba mama ba tata na tanga yango na Matthieu 6 kolo Yesu alobi na kotanga la lingala tala ndenge nini bosengeli kosambela tata na biso yo ozali kati na likolo tika ete kombo na yo ekumisama Na verset 10 et lobi,
Tika ete bokonzi na yo eya. Tika ete mokano na yo esalama. Awa na mokili ndenge ko salama kakuna na likolo. Tika ete bokonzi na yo eya. Bokonzi wana yango Jean. Amona ki yango lazalaki na ila Patmos bokonzi ya Nzambe kiti. Lelo Jean lobi na biso bokonzi ya Nzambe kiti amoni Yelusalemi ya sika. Yelusalemi ya sika. Biso banso to moni oyo Jean Lobaka amonaka ngona ila Patmos e kokisa milelo na biso batata ba maman Yelusalemi ya sika e kiti kuna kaka na mukanda ya apokalipse na sepeli kotanga ngona lingala pona lingala balobeli yango kitoko na verset 3 na yoka ki mongongo ya monene kobima wuta na kiti ya bokonzi pe ezali koloba botala Nzambe atie evandelo na ye kati na bato pe afandi elongo na bango bakozala bato na ye ye moko Nzambe akozala elongo na bango pe akozala Nzambe na ba. Epe akozala Nzambe na bango. Batata ba mama. Bokonzi ya Nzambe. Jean amona ki yango na ila Patmos. Bokonzi ya Nzambe kiti. Na se. Nouvelle Jérusalem. Oyo papa mfuma longo alobaka na biso. Na dati ya le 5, le 6. Alobi banda lelo papa Simo Kimba kolo yeso yeko yebisa papa Simo Kimbangu nkamba ekomi nouvelle Jérusalem accomplissement na oyoyo wana monaka yango ekite biso bokonzi ya Nzambe kiti kati na biso Yelusalemi ya sika kuna efandi tata mwana tata mulimo santo na kati ya Yelusalemi kasi yekaka Yohane lera lobi na libande likuna azoko compare Yelusalemi na mwasi oyo azako zela mubali biso nyoso to yebi lelo soki libale ezali boni boni mwasa kobonga maka Yohana monaki nako amonaki loko nini nako kokiko comparete lera monaki Yelusalemi ya sike kiti bokonza Nzambe kiti Yelusalemi asika telmeza laki kitoko makasi Yohana compara ngona mwasi ya libala biso banso to yebi soki mwasi bazo ya kobala endenga kobonga maka akosala ta 3 heures de temps juste pour nakobonga maka pona nini po mobali alibala le akoya aya kokuta ye kitoko wana Yohani muta lobi bonga compare Yelusalemi ya sika lokola mwasa libala bongo lelo biso ba mama ba tata biso nde tozali kotonga Yelusalemi wana poto yebi emonanaka na 1956 na manœuvre ya kimaza ba mona ki temple ezali ko kita to yebi biso nyoso kasi papa atuna ki na ba mbuta bazalaki wana to tonga yango ubie to tike kita ba mbuta bazalaki mayele ba alobi ba lobi te to tonga pona nini po biso to joma pamboli bongo lelo biso batata ba mama tozali kotongela Yelusalemi ya sika ndenge nini kaka ye papa Simo Kimbangu alobaki Yelusalemi ya kala tango etonga maki batonga kyango na kimia
Yelusalemi ya kala. Tangu etonga maki na bitumbate. Yelusalemi ya kala. Tangu etonga maki na kosuana te. Yelusalemi ya kala. Tangu etonga maki na kofinga na te. Yelusalemi ya kala. Tangu etonga maki na koyima yima te. Bongo biso lelo tozali kotonga. Papa lobaka, na Bible soko moni Israel tchaki mbangiste. Wana Yelusalemi ya kala. O bango bato. Oyo biso lelo tozali kotonga. Tozali kotongela ngo boni boni. Tozali kotongela Yelusalemi ya sika boni boni. Jean, na mukanda la komi, alobi, Yelusalemi wana mwona kiango kasa mwasi azozila, mubali ya libala. Donc, moi si un bon gamin qui a mon qui a qui toko makasi à comparer Yelusalemi oui à mon aki les lobiso balobi na biso totonga Yelusalemi tous aiko sale la onde genini pour ebima qui toko makasi lokola moi si azako zela mobali ya libala. Tous aiko tonge la onde genini batata ba mama na ko yima yima. Ah, misala peleki. Ah, to sala oyo, to zongi sa boi. Ah, to zongi koka susute. Eh, boi. Kaye leka, ah, ba kaye pe kome bele. Pasara le bali boso. Eh, boi, eh, boi. Natango na kala. Bana Israel, ba kota ki. Namo kilia ya elakate na tina kuyima yima. Natango na kala. Bana Israel ba kota ki na moki mokili wana nzamba la kila ki bango ezana nyoso nyoso kasi kohima yima kasi lelo papa Simon ki mbanga lobi faites moi confiance tozali ko yoka nzembo wana papa pa nyoso azokende kuna na Brazzaville ye misiamu ayena kisasa ye misiamu e pa nyoso azo ye misiamu faites moi confiance. Papa, mota sambeli ana prière mama mama sunda. Te papa pasteur na bosani bolimbisi. Auti koloba awa nan dote ki bilambate. Mo li loba nyoso ko bimara na munoko ya nzambe zali mo be ko ndeto lobaka e ko salema. Papa diangenda lobaki yango. Tokote ka bilamba. Lelo na dote ki bilambate. Tozali kotongela Yelusalemi ndenge nini. Nako ima ima. Ye kaka lobi misale zali koya na lingomba. Kombo nango Tesa Masakuba. Nayebi te na kolobela onde ni na lingala Tesa Masakuba eko betsa mabaku po lelo mususu ye lerbo silisi nanu wana te mususu ye po Yelusalemi ezali kotongama papa mbenza mikolo leki na landi maloba na ye alobi Yelusalemi ya kala ti lelo etongama kaka ngamu na mifani na mituni alobi eh ti lelo Yelusalemi ya kala etongama kaka po na nini. Poso ki mwinde kufye sika wana. Bako somba mwinda. Bako chai sika wana. Seke zaliko tonga makaka. Bongo biso. Papa lobito zana retara 10 ans. Yelusalemi yo ya sika. Tozaliko tongi langona modele nini. Nako sala kaka ba proje yo ya biso. Batata ba mama. Totala mokili ndenge zo kende. Tozaliko kaka dimanche eh. Papa pasteur évangéliste là yekuna yekokuta na ngalo bi mama yo mtokoteya na somona dimanche ango et poussane za la mulai kasina kamwe leto komi vendredi ngala lobi oh
biso mutukuti kaka ba mukola yenga tolingo ko masomo kola yenga totala mokili ba tata ba mama totala mokili ndenge zali ko kende et c'est bien bon to sala ba projet to za batu c'est bien bon kasi ko sale la nzambe zali kitoko ya lo ba mama bongo ko sale la yeto zali ko sale la nguye ndenge nini Yerusalem ya sika to zali ko tongela ngo ndenge nini ndenge to tanga kina mukana na biso apiso soki yawe abatelite ba o bazali ko batela na pamba pona reference na biso ndenge na kutu ko loba na apocalypse to tanga ngo na bandako kaka ye papa simoki mbangu Nzambe alobi na biso na yebi misala na bino wana kaka na mukanda wana Jean kaka mutakoma kiango na apocalypse Jean ye wana le wana Jean koma ki mukanda na akoma ki na lingomba ya Ephèse mangomba to yebi ezalaki 7 kasi ya komela ki na lingomba ya Ephèse kasi mukanda oyo Papa Simo Kimbanga komeli biso yango lelo biso bandimi ya paroisse Saint-Denis. Allo bien. Na yebi misala na bino. Na yebi makasi na bino. Kasi atesu kasi. Bobungi si bolingo na bino ya liboso. Ayebi misala na biso lelo mukando ekomameli biso ayebi musala na biso ayebi makasi na biso kasi alobi tobungisi bolingo o tozalaka nango na liboso ba mama ba tata to kanisa bolingo nde tolobaka bolingo ya 56 tozalaka te soki totali pe mingi ba tata na biso bazalaka na ba 56 wana Tant que ça va 10 ans, 20 ans, na lelo oyo, na kanisi bako koma ba 90, ba nini soki calculer za bien. Ba koli mingi pese ba kufi. Kasi biso to yoko akali solo ya bolingo 56 ndenge zalelaki. Mais biso pe na paroisse auto zalaki na bolingo na biso ya 2007. Bolingo wana le rezalaki na paroisse oyo. Mwana yanga ma bébé te mwana nga ma bébé saki mwana ba mama nyonso et ça te mwana ya ma bébé te mwana ba mama nyonso na bolingo wana 2007 l'air to ken kamba tala esengo mwana nyonso aza mwana mama nyonso mwana nyonso aza mwana tata nyonso bokabonesa la ki te et loko te biso nyonso liboke Papa Simon Kimbangwa sepelaka. Ba video ezali. Esengwa modele wana. Tobanda ikolie sika moko. Kofande sika moko. Makamundio se sika moko. Ebongo lelo oyo. Papa lobina mukanda na biso to tanga devoir à domicile. Abina yebi perseverance na bino. Na yebi misala na bino. Kasi eloko nde to bungisi bolingo wana kasi ya lobi eh tozongisa bolingo wana soki tozongisi bolingo wana te akolongola eloko ya motu ya pesa na biso paroisse Saint-Denis ya yebi misala na biso abi tozongisa bolingo oyo tozalaki nango na liboso bolingo wana o batu nyonso tina kisasa bakomaki kaka nga naza mutu paroisse Saint-Denis bazalaka na kisasa bazalaka na nkamba kasi bazalaki kaka batu a paroisse Saint-Denis mpona nini bamonaki bolingo wana nzambe atyaki biso eloko wana mpo tamonaki alobi na biso ndenge azali koloba na biso na mokona lelo alobi Azong si compteur à zéro. Azong si compteur à zéro.
Kuna na mokanda kako na lobi apokalipse troke kotanga ngo bien andako a lobi tout bela to zongela lisusu te ya limbisi biso banda papa loba kilikambwana boni biso ba konter na biso se koma ki deja marche ya sali biso grâce na octobre 2021 so na bosanite 2022 na kandisi so na bosanite bolimbisi aloba ki suli kamba ndengwana alobi asukoli biso tala bolingwa nzambe batata ba mama bolingwa nzambe na bana na ye azali kaka na posa na biso azali ko sala nyoso pona ko récupérer biso e biongo biso bato ango effort ni tozali ko sala na oyo nyoso ye papa simori mbanga azoko sala na biso azoko loba na biso effort nini biso ndenge tozali awa atangeli biso Deutéronome alobi eza pona biso tofandi awa mibeko wana ezali pona batata na biso te ezali pona biso tozali awa atangeli biso Deutéronome na verse na commandement ya misato totanga kombo ya nzambe na pamba te tala bulingwa nzambe kati na bana na ye nzamba lingi biso batata ba mama to sala effort to zongi sa bulingo na biso wana ya liboso poete ye apambola biso pot alongola biso loko wana te to linga te loko wana oya pesa biso elongwa kasi eloko wana oya pesa biso to zala kaka na yango pote yango nde mutu ko pesa biso makasi batata ba mama na rokene na ngamo sika te ndenge na kuti ko loba kamba Yelusalemi tozali kotongela ngo ndenge nini Yelusalemi ya sika mbala mususu tofuka miliboso ya papa papa simongi mbanga lobi tozo solola kaka lobi kamba ekokoma tina boko totala ni kana bato tozali na bango tina boko boko biso nyonso yebi na kaseza na Kongo na ngambo kamba Yelusalemi tozali kotongela ngo ndenge nini lelo so bapesi biso misala ya kunzulu kunzulu eza kuna tozali kaka kotonga nkamba soki bapesi biso misala ya bato tozali kaka kotonga nkamba Yelusalemi soki bapesi biso musala tozotonga ndaku na biso ezali kaka kotonga nkamba Yelusalemi kasi toza kotongela ngo ndenge nini nakoyimayima biso nyonso toyebi na ntango ya kala bana Israele bakotaka te na ntina koyimayima mokati mbila kwe na tongo apesi mayele na baoyo bakoya komata na pokwa bakotala yele amataki atiaki singa bien te kasi biso sikonde tolingo mata ifo tosere penza singa mpo tokwea te tomata malamu tozali kotongela nkamba nini eloko tokokenda ngo lelo Yelusalemi ya sika oyo Yohana amonaki na esanga Patamos na ila Patamos Yohana amoni yango ndenge ezalaki kitoko yango ekokisami na biso ekiti kati na biso nzambe tata mwana tata molimo satu bafandi kati na biso tolobi nini tozali kotongela ngo ndenge nini
yango kaka batata ba mama moke nazala kinango to kanisa l'air tozali ko sala mosala tozali ko tonga nkamba Yerusalem to longola ko yima yima to longola ko swana to longola bitumba pote to yebi référence Yerusalem ya kala tango etonga maka etonga marana kimia Elakisipe ete. Oyo ya sika biso tozali kotonga. Tokotonga ngo kakapena kimia to silisi bongo na komba tata ya mwana pe tata molimo santo to telema to bondela. To bondela. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tosengi, maman, pour vous. Tata zambi tu kulombeli, tu kulombeli, utufana sula kwa kudo. Kadi mambu maeto maonsono, maonsono, nifanga muna muna sula kwa. Si bon on a combattu tata et moi on a pété tata mouli mon santo to singi papa suite à programme et pas à papa secrétaire. Thank you.
Celui-ci, programme Nabisso, tu passes dans la deuxième partie, il y a programme Nabisso, partie sociale. La partie sociale, tu as deux bitaines de Mibale, il y a les bossos, ils allaient communiquer, ils annoncent, ils allaient puis il y a Mibale, ils allaient copier sa lambote. Sans plus tarder, tu as un programme Nabisso. Kimbangis, mais oye! Kimbangis, mais oye! Kimbangis, mais oye! Oye, oye, oye! Espoir du monde, Église universelle. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye! Paroisse de Paris Saint-Denis, oye! Paroisse de Paris Saint-Denis, oye! Oye, oye, oye! Bilombe, ya papa, Simo, Kimbangu, Kiangani. Tout comme il y a un temps où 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 il y a un temps. Yerusalem, oye! Un temps où Yerusalem, oye! Un temps où Yerusalem, oye! Oye! Oye, oye, Yelu Selemi Diampa, Nikundanga, Tata Nzambi, Mfumu Yesu, Ye Tata Mwanda Velela. Siko Trokum Sanzambe Nabiso, Tata Simon Kimbao Kiangani, oye! Tata Simon Kimbao Kiangani, oye! Tata Simon Kimbao Kiangani, oye! Oye, oye, oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola Kaka e Kaka Yandi Kaka Yandi Kaka Yandi Kake. Nakomo na tata ya mwana ya mwili mosanto. Merci baba baba fa na bino. Pona parti sosali ya lelo to sil sina biso. To kosenga na papa pasteur évangéliste hein, le Kalibosso pona continuité ya programme. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Tozali ko continue na ba salutation na biso. Tozali na témoignage. Oyoyo
et outi na ville de Kinshasa. Ezali signé par le représentant délégué du Collège exécutif national de la RDC, Papa Ntsimba Mpaka Maurice, na représentant provincial, révérend Surbain Swalenge Bernard. Tokotanga Yango, témoignage à l'église Kimbanguiste de Paris-Saint-Denis, en République française. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, la représentation provinciale de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu de la ville de Kinshasa, atteste par la présente que Papa Kiamfu, fit Maolo Christian, grade ecclésiastique chrétien, fonction flûtiste, cellule d'appartenance Ntiantemo, paroisse Djelombinza, commune de Ngaliéman, Séran, à Paris, Saint-Denis, en République française, accompagné des mamans Kiamfu Matondo Merveille, surveillante MSSK. Motif de voyage, raison des études, durée, fin des études. Nous vous prions de les recevoir selon la tradition de notre Église et saisissons cette opportunité pour vous transmettre nos salutations au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Donc, Tokosenga na papa, na mama, Kiamfu, Christian, pe mama, Kiamfu, Matondo, Merveille, Bote la Melabiso, Poeto Kwakope Sabino Mbote. Faki. Pesa papa na maman mbote po bango ba komi ba paroissien effectif ya Saint-Denis na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Veuillez vous asseoir. Tozali ko continuer na ba salutation. Tosengi na ba conseiller généraux pe na papa général ya MSSK papa botele me pa ibozali tope sa bino mbote. Faki. Pesa ba kondina biso mbote na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto to komi na tango oyo to kopesa ka mbote na bana nkole na yango to sengi na batata ba mama ba koko ba kokololo ya bankole. Totele mapo na kozwa mbote ya lokumu. Faki.
Topesa bande konabiso mbote na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Tozali na esengo makasi na mokolo na lelo. Mokolo ya yenga. Poete tata nzambe asangizi biso elongo. Tomoni baninga na biso oyo baye pour la première fois ko partager foi chrétienne na biso. Tomoni baninga na biso bauti na ba paroisse ebele na paroisse ya Saint-Ouen oyo baye epai na biso na mokolo na lelo na Londres pe ba paroisse mosusu ti na RDC. Ezali na biso esengo monene ya koyamba bino na kati na paroisse ya Paris Saint-Denis. Tango bokozonga na ba paroisse na bino respective, bomema mbote ya biso baninga na bino na paroisse ya Paris Saint-Denis. Je disais tout à l'heure, nous avons une joie immense. Parce que Dieu nous a réunis, nous a donné l'opportunité de nous rencontrer aujourd'hui et a permis que nous puissions nous retrouver aujourd'hui avec des frères et sœurs d'autres confessions qui sont venus pour la première fois partager la foi chrétienne avec nous, mais aussi avec nos frères et sœurs d'autres paroisses sœurs, ceux qui sont venus de Saint-Ouen, de Londres, de Kinshasa et d'ailleurs. Quand vous rentrerez pour ceux qui sont kimbanguistes, transmettez nos salutations à toutes les communautés de vos paroisses. Et ceux qui sont venus partager la foi chrétienne pour la première fois, la maison est la vôtre, vous pouvez venir à tout moment puisque c'est la maison de Dieu. Wana ezali esengo yabana na tata nzambe tango bakokutanaka. Nga na moni esengo ya komona bilongo mususu na mona yango kala tango na moni boye salinga yesengo esengo na biso komona kabana na biso esengo na biso komona ka kosangana ka esika moko kosololaka parce que yango ezali bolingo mosala oyo tozali koleka tokotika yango na bino. C'est la dimension même de la transmission et de la continuité de l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tolandi biso banso batata ba maman Mateya et Pesami na maman Diakones. Azalaki très limpide, très clair et pertinente na Mateya oyo apesi biso. Lelo oyo tata nzambe alinga ki biso banso tozali awa, ce n'est pas un hasard. Alinga ki tozala awa poto recevoir message oyo ye atindeli biso. Batata na ba mama biso bakimbangiste moto akoki kolakisa biso nzambe azali te poto yebiye. Tozali na mission ya ko transmettre. Kombo na ye, ba œuvre na ye, mission na ye, na mokili mobimba. Mateya e pesa melibiso na mokolo na lelo, ezali ya monene. Po ete ngai na yo, to yebi nkamba Yelusalemi. Ndenge mama ateyi yango. Vraiment na kosenga, na devoir oye apesi tokende kotanga. Na Apocalypse 21 oyo atangi pe na devoir apesi biso na Apocalypse 2 de 1 à 7. Nzambe akosala ka alliance tango nyonso na bana na ye. Po ete na ekeke na ekeke ye akopona ka bato oyo bakotambolaka na ye. Asalaki yango na bana na Israel. Na tango oyo tata mama moto akosa yo te ezali ngai na yo kimbangiste po ete tata nzambe Yesu Christ tata molimo mosanto bazali na biso. Papa Simon Kimbangu asali alliance na biso. Ba alliance ezalaka nango tango nyonso. Me tango alobi na biso ke
Tozongi na zéro, c'est toute une alliance. Na alliance wana ngai na yo tolobi nini. Mama Atuni, depuis le premier, tokomi lelo le 29 dernier dimanche, mokomo konabi soit ça l'examen de conscience. Est-ce que compteur naïe zali karana zéro? To ici est marqué déjà bakambo ebele na ndenge ya mabe ya lobito tika mabe to sala malamu poete asalisa biso batata la ba maman et loko mosusu ezali te kaka bolingo bolingo ekozipaka mabe nyonso soki bolingo ezali mabe ezali te masumu pe ezali te bolingo. Nakozwa kaka exemple moko ya moke. Deux jeunes bazali kotambola elongo po ete bamoni te bakoki kobima ensemble bakende kosokola na rivière. Bazali kokende na leur moko ba se prendre la tête. Et l'un d'eux a giflé moninga na ye. Oyo ba giflé a moni pasi. Mais à réagir te accueilli à commune à mabélé lelo moninga nangai a betingai mbata moninga oya betaki mbata pe accueilli à tangi yango po ya commune yango na zelo ba continuer nzela na bango ti na mai ba bandi ko sokola bazali ko sokola oyo kaka ba betaki mbata abandi siko yo komela mai abandi kozinda oya beta kiyembata ke ya zui moninga na yeti abimisiye tango a récupéré akei siko yo na libanga akomi moninga na ngai oyo abeta kingambata abiki singai na liwa moninga na yake iko tanga alabi me pona nini tango na beta kiyombata okoma ki na mabele moninga na nga betinga mbata bongo siko yo na bikisi yo okomi yango na libanga alobi na ye soki na koma ki na mabele po ete na yebike tango mopepe ko ya na mai eko efase yango me soki na komi na libanga yango eko tikala seko na seko po ete obikisi ngai tata maman. Bolingo, le sens du pardon. Ngai na yo soki moninga asali yo mabe tokokomaka yango wapi? Na mabele to na libanga. Po soki tokomi na mabele, yango a partir d'un certain temps ekokufa na yango. Moto akobosa na yango, c'est le sens même de l'oubli et même du pardon. Mais oya kitoko soko komi na libanga ekotika la seko na seko. Tata, maman, kanisa. Oyo ya mabe basala kayo, oko makango wapi. Na mabele, poye kufa to, na libanga. Mote mezali libanga. Ya mwana tomo na kake, basali yo likambo. Me ozana oka na kati na mote, mapo komiongo na libanga, evandi libela. Tokoma ya malamo na libanga. Po ete moto akomona kaka mabe ya moninga na ye me akominimizaka oyo ya kitoko nyonso ya mabe tokoma na libanga tokoma na mabele e tango tokomi na mabele nzambe ako efase yango me oyo ya kitoko to mettre yango en évidence en exergue po ete yango wana kotongaka le sens du pardon totika ba doute na mosala oyo epesa melingai na yo po toyebi ke tozali na 4e generation oyo nzambe apesi biso po totonga nkamba Yelusalemi yangwana batata na bamama na devoir oyo mama apesi nga na kobakisa kaka moko po ete ezali mokolo na tata nzambe tokende kotanga na mokanda ya prophète Ezekiel. Ézéchiel 47, verset 3. Et comme ami boyé,
Il me dit, Wananzambe Mutazali Koloba, fils de l'homme, c'est ici le lieu où je poserai la plante de mes pieds. J'y habiterai éternellement au milieu des enfants d'Israël. Fils de l'homme, c'est ici le lieu où je poserai la plante de mes pieds. J'y habiterai éternellement au milieu des enfants kimbangistes. Donc, Tata Moli Momosanto, Azalina Esika Oyoye Avandi Katiaba Nanaye, Ndenge Tokolobaka na Psaume 33:12, heureux la nation dont l'Éternel est le roi. Donc, Bisotoyebi et Pai Nzambe Azali. Bisotozali Kotonga Jérusalem Yassika. Tangotozali Kotonga Ye Azali Kosepela. Poète ma pamboli na biso ezali nesika wana. C'est dans ce sens que baninga na biso basali sensibilisation pour nantinsa ni monene tozali na yango ya kotonga ndako. Tozali kotonga ndako wapi? Na nkamba Yelusalemi. Ndako wana ezali kado monene oyo yo paroisse na biso ezali kopesa epai ya Tata Nzambe. Yango wana toyima yimate. To sala poete to zule yango ma pamboli. Nzambe azali nzambe ya bolingo. Nzambe akokabola kabana na yete. Papa azana pouvoir spirituel discrétionnaire. Oya kotinda kabana na epa nyonso ya lingi. Bana mosusu akotinda bango na Saint-Ouen paroisse motrice de l'Europe. Bana mosusu barokende na Montreuil. Bana mosusu barokende na Blanc-Menil, na ba paroisse mosusu, tout comme bakoya awa. Donc nzambe akotinda ka moto na moto epa yazali, ye akokabola ka te. Saint-Denis oye! Saint-Denis oye! Saint-Denis oye! Oye, oye, oye! Ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Donc nzambe akokabolaka te ye akotinda moto epai nyonso ye amoni te moto akosala oyo yaza na Saint-Ouen nzambe atindi ye oyo azali awa atindi na Nantes pe atindi epai nyonso. Donc c'est très important to être tozala na dynamique wana lelo tomoni sensibilisation et salami na baninga na biso ya dirigeant na jeteki tobenga ki maman conseillère. Poete ye azala na biso mokolo tokosala nsinsani alobi na biso boye ako répondre biso lelo na pokwa poete abengamaki pe na baninga na Belgique na Bruxelles poete azala na bango. Donc mama akoya soki eza le 12 akoya le 19 mais tokopesa ba précision nyonso wana dimanche oyo ezali koya. Cela veut dire que bisoban ce pays tozali to se préparer en conséquence ndenge to sengi bisoban so awa tozali ba champion tozali na ligue de champions nsinsani ya ligue de champions oyo ezali ko kutisa dirigeant na jeteki afki na faki faki oye faki tango azalaki na leur moko la katia paroisse motokoninga nazalité et je pense que force wa nezali kaka po bozali ba champion de champion ba mama pe bozali ba championne na kati ya mokolo wana ekozala koreki na MSSK CPK na apaki fluki na scout croix rouge protocole réuni. Donc bisoban so tokosala makasi en fonction ya ba montant o ba pesi biso ba tata na ba moment ba montant ba pesi biso ezali minimum ezali minimum il faut to matana likolo poto réaliser coupe monene ya résidence o tokopesa na papa Simon Kimbangu sachant que tozali na 105e anniversaire ya papa Diangé na Kuntima. Saint-Denis oyé! Saint-Denis oyé! Saint-Denis oyé!
Oye, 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 Bilombe, ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Donc, maman a tindé la kibiso mbote. Alobi, papa pasteur, tango kende, pesa mbote na bana nyonso ya Saint-Denis. Yangwana, tango mama zaliko pesa mbote, ako pesa kambote na bana na ye. To yamba mbote ya mama conseillère direct na kombo ya tata, mwana petata molimo monsanto. Na kombo ya tata, ya mwana, molimo monsanto. Pona intervention na biso, tosuki wana na kombo ya tata, mwana petata molimo monsanto. Amen. Na exhortation papa la bisa pesi biso mon pour malelo na komosa pia kule na komo na tata ya mwana ya mwimo. Merci.